Okati na biso bomoko boboto esengo kimia kati na lingomba yeah. Yaka epai na Yesu. Liloba na Nzambe ezali awa. Bien-aimé, lelo oyo mokolo monene, mokolo monene oyo tokutanaka ngai na bino, papa, mama, frères et sœurs, mbote na bino na kombo na mokonzi na biso Yawe na bibele. Tika te Yawe amona yo, apambola yo, ozangaka te dimanche mpo na kolanda mateya na kati na chaîne na bino ya television oyo bolingaka mingi, Aziza Pembele TV. Aziza Pembele TV. Nzambe na lola amona yo, apambola yo. Continue na bolingo wana. Kasi kobosana te, soki nano osabone te, osabone kaka esika wana otie mosapi. Okomi membre. Ezali ofele, ezali gratuit, mais mpo na kotombola liloba na Nzambe. Kobosanaka te, s'il vous plaît. Partageaka, kabulaka ba message oyo ezali kopanza sango malamu na mokili mobimba mpe bato mosusu babika lokola yo mpo ozo koyoka oza kobika. Mpe kobosana te lisusu koaime, oke aime esika wana otie ta commentaire mpo na kolakisa te oui, kopesa mpe encouragement na biso na moteyo azoteya mpe na kati na chaîne bayeba te misala ezoleka malamu. Amen. Nandimi tokosala yango. Balingami ya bana Nzambe, ezali ngai bongo molingami na bino frère prophète Pembele Aziza. Kolo atindaka ngai liboso na bino mpo na koteya mpe kosakola malako na ye nde maloba mosantu. Nazali na bino chaque dimanche, bomonaka ngai liboso ya bilili. Liloba yango ebikisaka. Osalami na liloba. Balingami, yambo tobanda boyebi yango, tobandaka na libondeli po te tokota mpenza na kati na profondeur. Mpe oyo aza na problème, yo nto ozolanda ngai, ozali na hôpital, oza na voyage, oza na bamboka misika misika, quel que soit esika yo ozali, Nzambe na lola azomona yo, meme na ndako. Tozobondela ngai na yo, oza na ba problème nini, mikumba na yo tozopesa yango na kati na mokolo ya lelo na prière. Problème nyonso komema yango yo moko te, nde akopesa kimia. Tobondela, zala concentré. Yawe na bibele mozalisi na ekolo na se, kumbama, chanjolama, netolama. Ozali malamu. Bampate bazotala na ngai mosakoli no nazoteya, nazali mosumuki na masumu, biso nyonso basumuki. Tata, soki okotala masumu ya moto, okotala mabe ya moto, nani yango akobika? Moto akobika aza te. Toye na salite liboso na yo, yo nde osokola biso na savon ya Saint-Esprit mpe olatisa biso bilamba na mpeto nde bilamba ya pembe mpo te toyamba liloba no na mokolo ya lelo. Kitisa mayele, inspiration na moko na moko azoyoka mateya lelo, azala inspiré mpe mateya wana ezala grave na mitema na biso, tomoni nsango na misala mpe pesa biso boyebi na mayele na connaissance. Mpate moko na moko aza na problème, yambo nani totatoli ba problème na biso te, yo oyebi yango. Tika topambola moko na moko, olanda moko na moko, quel que soit na eta nini ya leli, loboko na yo na mokolo ya lelo evanda likolo na ye, libota nde mobimba bapambwama, bazwa kimia. Ezala problème financière, ezala problème ya santé, ezala problème familial, ezala problème administratif, nyonso napesi na maboko na yo mokonzi. Soki tosengi mingi tokobima lokola bapakano, me na ndimi nyonso ya mabe okolongola, nde ya malamu ekozwa esika. Mpe mateya olata ngai ndenge bakolataka elamba, ezala ngai te, me yo oinspire nga mpe te bana na yo bazwa bilei ya malamu ya Molimo Mosantu. Nalobi bongo, amen, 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 amen. Alleluya, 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 alleluya. Topamboli mokonzi, topamboli mokonzi. Balingami ya bana na Nzambe, Tokokende mayike te. Mateya na biso ya mokolo ya lelo ezali na kati na mokanda ya Romain chapitre 8 verset 38 à 39. Donc eza na Nouveau Testament. Nazotanga makomi na mokanda ya français. Natangi. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu, je suis. Alléluia, Alléluia. Nabanzi boyoki makomi na mokanda na français. Sika nakotanga makomi na mokanda ya lingala. Natangi. Natangi makomi pamba te nayebi malamu mpenza te ata eloko moko te ekoki kokabola biso na bolingo na ye, ezala liwa to bomoi, ezala baanzelu to milimo ya mabe, ezala makambo ya lelo to oyo ekoya, ezala na likolo to awa na se, ata kutu eloko nini oyo Nzambe asala, eloko moko te ekoki kokabola biso na bolingo ya Nzambe. Aleluya, aleluya! Maloba na Nkolo na mokolo ya lelo nde bolandi yango wana. Balingami ya bana na Nzambe, balingami, balingami. Soki ozolanda mateya na mokonzi, esengeli ozalaka dispose kosengaka mayele yo mpe obi Nkolo, mateya nazolanda pesanga boyebi nakota en profondeur nayoka. Okomona Nzambe na nguya abanda koinspire yo ntango mateya ezoteyama mpe ekososolisa yo mpe kokotisa na makambo ebele mpe kopesa ba réflexion mingi. C'est très important. Balingami, soki olandi mateya, zongelaka pema oyo mateya oyo eleka eleka eleka, zongelaka yango. Eza lokola buku, eza lokola Bible eya na kati ya televizio na bino, landaka yango, kabolaka, partage, partage, koaime, c'est très important. Nazosenga ndeko, meka sala ata mosala oyo kokabolela baninga, kopartage mpe koaime mateya yango. Tozosenga kabolela bandeko. Nalobaki na bino, bato mosusu ata aboyi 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 aboyi, yo tindaka kaka. Mokolo ezali posa ya mateya ekokomela ye, mokolo ezali akotala mpe kosunga ye. Eza mosala tosalaka, oteyi oteyi, mwana bato bazokipe te, me Nkolo ntango atushaka bato eyebanaka te. Sala mosala na yo, kabola mateya yango. Nazosenga kati na bino, parce que ntango bozo aime, ntango bozokabola, esalaka malamu na kati na chaîne na bino, mpo chaîne na bino ekende liboso. Nzambe na lola amona bino mpe ye kobosana te. Soki nano osabone te, osabone toujours. Amen. Balingami ya bana na Nzambe, thème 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 ya mateya na biso ezali la dépression satanique. La dépression satanique oyo balobi te kobungisa boyebi, komitia na mabe, kobungisa boyebi, komitia na mabe. Amen. Nde thème na biso ya mokolo ya lelo. Balingami ya bana na Nzambe, vraiment faut ozala très très attentif, olanda mateya oyo ntina suka nango. Ekopesa yo toli, ekopesa boyebi, ekorange na makambo mosusu. Bokokamwa mikolo, bokokamwa, mais prophète azoteyela biso bathème moko, azopesa biso. Bana na Nzambe, nayebi bino, surtout bino bacongolais, bacongolaise, baangolaise, bino bato boyokaka mangala, bolingaka mingi makambo etali prophétie. Basakolela yo, ngai sakolelanga. Bana na Nzambe, prophétie ebikisaka te, prophétie esovaka te. Nde parole, liloba yango nde ebikisaka. Oyo nazoteya ezali prophétie mobimba, parce que ezopesa boyebi, ezopesa nzela. Mateya ezoleka mokolo ya lelo oyo ezoteyema banda tobandaki, ezali mpona kolakisa bino banzela. Bathème bozolanda yango ya ndenge na ndenge mpona kolakisa bato nzela. Bakambo mosusu oyebaka, mais ntango okoyoka ngo na mateya, ekozongisa yo po te ocomprendre, oyeba, epe epesa yo réflexion na kati na yo. Donc ezala attentif, olanda mateya lelo. Mot dépression eye kosala nini na kati na Bible? Est ce que prophète akomi médecin? Akomi nani mpo ya kolobela biso ba depression? Bana Nzambe, bikelamo na mokonzi na biso. Likambo babengi depression ewuti na yo moto. Ozalaka mobali, ozalaka mwasi, ozalaka riche, ozalaka pauvre, eponi sexe te, eponi ekolo te, ezalaka roi, empereur, président, ministre, député, PDG, moto nyonso alekaka na likambo etali oyo depression. Mutu moko te akoki kolobaka azala deprime te. Depression ezali bato oyo moto aleka na depression balobaka ke azali akomi depressif ou bien azo kodeprime nde depression. Moto moko te akoki koloba te adeprima te mpe aleka na depression te. Me bato batiaka ka na makambo oyo te depression. Me ti lelo oyo ezali ezo koronge bato, ti lelo bato bazo souffrir, bato mosusu baza na bapasi, baza na mikakatano, me bamiyebi te ke bazoleka na maladie moko babengi depression ou bien bazo kodeprime, depressif, baza stresse. Bana na Nzambe, depression oyo bozoyoka, depression oyo eza maladie. Maladie ya nini? Mentale. Mentale oyo balobi maladie mentale elingi oloba nini? Mutu ewutaka na mutu, alors ke na nzoto na yo mutu oyo babengi mutu ezali cerveau. Cerveau bozoyoka babengaka cerveau eyaka na mutu. Disque dur oyo boyoka na ordinateur, disque dur na mutu. Motema ezosala, ezotourne, mais mutu, moto abombaka makambo, moto ayebaka makambo. Oyoka soki ozoluka likambo osala nini, obetaka mutu, ozobeta, olobi parce que ozolinga cerveau na yo etourne, epesa ba réponse. Disque dur na sim, carte sim eza mutu. Soki mutu ya moto ebebi, esili. Lobi bakobengo nini? Liboma. Depression soki eleki na moto, soki moto aza deprime, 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 soki botiki ye, bolandeli yango te, moto akendaka kokoma liboma. Lelo oyo ndenge bovandi na kati na bamboka ya bapoto, na baafrike, makambo bato mingi baza kodeprime sans ke bayeba ke baza na badepression. Motu mpe te, yo moko mpe okoki komiyeba te ke oza na depression mpe ozodeprime, okoyeba te. Esengeli bato balobela yo, bato bacomprendre yo. Bato bakocomprendre yo nini? Na ndenge bazomonela yo, na etamboli na yo, bazomona na ndenge na yo, baagissement, baagissement na yo, bacomportement na yo, bokocomprendre ke moto oyo aza na depression, moto azodeprime. Mais sikoyo eza nini? Bato mingi ndenge tozali awa tomiyebaka te ke moto aza deprime. Omona baolandela motu na ndenge bazokendela motu na ndenge ya mobulu, kibudi kibudi, bokoma kokritike, bokoma koloba, or ke aza na malade. C'est une maladie mentale. Mutu, mutu ya motu ebebi. Oyo boyokaka soki eleki, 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 depression eleki, oyo boyokaka soki esalaka nini? Moto abandi kopete le plomb. Oyo kaka moto apete le plomb, moto akrake, babengaka yango craquage. Moto akrake parce que azoyeba likambo akoki kosala te. Bana na Nzambe, Nkolo ayeli bino mateya oyo mpona kolakisa ke mingi baza deprime, surtout na bamboka Europe, baangolaise, bacongolaise, baivoirienne, bamisusu baya awa baza na badepression, bazosala badepression sans ke bamiyeba ke bazosala depression. Bozomona ngo lokola kaka bozomona mutu, mais mutu aza déjà déprimé. Soki botiki mutu wana abebaka yango, Nkolo aye po te asosolisa bino ndenge nini bokokomprendre mutu aza na depression. Bokokomprendre ndenge nini? Ndenge boyoki na bacomportement, na baagissement. Depression eyaka na nini? Depression eyaka par événement. Moto moko alekaki na événement, événement wana ememi ye na traumatisme. Oyo ka traumatisme, moto moko akomi traumatisé, soit aperdaki baparent na ye na age oyo elongo oyebani te, azalaki mwana moke, aperdaki baparent na ye, mamonaki ndenge baparent bakufa, atikala orphelin to orpheline, akoma na depression ti lelo ezalaka yango. Fo bokomprendaka bato mosusu. Bino bokotisaka kaka trouble, okomoyinda moto to komoloba na kati na moto, mais okoti vie ya moto te, oyebi moto te makambo nini aza nango, peut-être aza dépressif. Ntango Ntango bino bokomi kotyola ye, bokomi bosungi ye te, bobomi ye nde koboma. Mosusu eyaka na baconflit familial, bakabwana na famille, bayokana te, motu wana akoma depressif. Mosusu eyaka na mosala, aperde, operde emploi, operde mosala moko boye, motu wana abeba. Bamisusu abungisa libala, divorce, bakabwana na mobali, mwasi akoma depressif, akoma kosala badepression, mobali mpe akoma kosala badepression mpo bakabwana na mwasi na ye. Bamisusu akufila mwana na hôpital. Eza na baorigine ebele, ememaka sikoyo nini oyo babenga stress. Mpe sikoyo soki depression ebandi osala kati na yo, okokóma na source moko babengaka ya culpabilité. Culpabilité ndenge nini? Oza kose condamner, ozo se condamner, ozomona neti oza fautif. Ntango mosusu oza na fautif te, mokoma neti komimona neti oza fautif. Mpe okozala na manque de soi yo moko, perte ya manque de soi yo moko, banda komindima lisusu te, ozo komindima te. Mpe okokóma na niveau wana, makambo na yo bokokomprendre ke makambo oyo mutu azalaki kosala liboso, azosala yango ndenge ezalaki te. Moto amitiki. Badepression eza na bandenge ebele. Mosusu ezali na bacomportement, mosusu ezali na kolata. Bokoyeba motu oyo ke ndenge elatela akomi kolatela, motu akomi depressif. Balingami ya bana na Nzambe, ya na bato mosusu abima na balabala, abima na balabala na robe de nuit, abimi azotambola, aye na feti, aye na feti, aye na robe de nuit. Bamisusu aye na feti, alati blouse ya mwasi na ye mpo na dépression kaka. Blouse sikoyo lokola eza lokola elamba alati, mais bino bozomona, mais vieux oyo, mais vieux oyo tozo comprendre fête aye, mais wana blouse ya basi, mais aza na dépression. Bamisusu bazoya omona bamisusu koto chaussette couleur mosusu, koto chaussette couleur mosusu, so okebe pe te na chaussure eza ndenge mosusu. Mpona nini? Moto aza dépassé na baévénement, na makambo ebele oyo bato bakutanaka nango. Yango Nkolo na bankolo aye lelo mpona kososolisa, mpona koteya kati na bino. Boyeba te, mingi bazosouffrir, mingi bazobebisama na makambo etali dépression. Alors sikoyo, dépression ememaka motu na nini? Dépression ememaka motu na suicide, moto akomi na esprit ase suicider. Dépression ememaka motu na liwa, akufa na ye. Bamisusu ememaka motu na kolela, azolela likambo oyo akolela te, moto akomi olela, akomi kose condamner, komitika, moto amitiki. Bokocomprendre ke moto oyo ana badepression, moto oyo aza déprimé, moto oyo esengeli tosunga. Nani akoki kosunga? Nani akoki koaider moto oyo aza na dépression? Soki eza na famille, ezali famille faut s'unir mpona kosunga moto oyo, ke moto oyo aza na dépression. Esengaka nini? Soutien familial mpona koprotéger bastress na ye. Sika biso tozoloba awa mpe lelo nazoteya awa, ezali soutien spirituel. Nzambe nde moto akoki kosunga. Na Nzambe akouta likolo kaka te, mais yo na nga ozotala nga, oyebi maloba na Nzambe, oyebi maloba masantu, okoki koyeba ke moto oyo aza na dépression, moto aza déprimé, moto oyo aza dépressif, moto oyo aza stressé, moto oyo abandi kopéter les plombs pamba pamba, c'est que y a un problème. Makomi ye koyebisa biso na kati na Bibilia, baoyo batelemi basunga bango baya kokweya. Donc ntango ocomprendre, esengeli kosunga moto. Nde mateya oyo Nkolo aye na kati nango na banzi bocomprendre dépression. Amen. Balingami bana na Nzambe, dépression ememaka bato na bafolie, na makambo mosusu ya mabe oyo wa moto acraquer. So moto okokokanga ye te, akomaka incontrôlable, apasaka makambo ozoyeba na makambo azosala te, mais ezosalamela ye. Mosusu bango mosusu, yo moko oprovoka badepression na yo, yo moko, yo moko mpe koki koprovoke badepression na yo moko. Nde balobaka makisosila makambo na yo na koluka makambo, keluka makambo, oprovoke depression na yo, esali yo mabe. Mpe depression eboma, eboma bato, bakufa mpe bakufa moke te. Mpe bato bakufaka na depression oyo boyokaka yango. Biblia eyi koyebisa bino na mokolo ya lelo. Balingami bana Nzambe, partage message oyo, partage, partage, kabula yango mpenza. Balingami, tozwa na kati na Biblia sikoyo, tozozwa oyo etali bakonzi, baroi, baprésident. Oui, batombaka na badepression, c'est trop grave. Soki mokonzi ya mboka akoti na badepression, mais grave, parce que ye azomema mboka, ye azomema bato, pays ezotalela ye. Mais ntango ndeko oyo akoti na dépression, mais c'est fini. Yango bamonaka na kati na bamboka, na kati na baprésident, na bazwaka baconseiller, bazwaka bapsychologue, bazwaka bato ndenge bazala pene ya président, parce que mokumbu azomema baproblème nyonso ezokomela ye. Soki aza soutenu te, parce que oyo ezaka makambo ya Nzambe teke fo Nzambe aya, non, ezosenga na yo mutu. Soki aza soutenu te, amemi mboka na mobulu, na yo na bato mosusu bakokufa. Tozwi na kati na Biblia nde boyoki Hérode. Hérode, ntango bayeli Hérode, bayi koyebisa Hérode: Hérode, nde tozali awa, mwana moko abotami, bazobenga nkombo roi de roi. Abi: nayoki sango wana, nayoki sango mwana wana abotami. Mais Hérode acoopérer na bamage, bamage lokola bamagicien. Bino bato bozokende kotala mwana wana, bokende kotala ye, boyela nga sango ya mwana wana, nayeba, parce que nga nazalaka roi awa, mais oyo bazobenga sikoyo ke mwana abotami kozala roi de roi, nani alinga sa concurrence na nga? Or ke azobosana te, mwana azobotama wana na roi, bazoloba roi de roi, azokobotama pate mpo na makambo etali molimo. Ye aza na ye président na mosuni. Mais bamage, ntango bakei, ole baya komemele sango, bayebisa ye mpo bake kospionner. Wana eza espionnage. Ye atindaki na espionnage wana bamage, bake nzela mosusu, bakati nzela mosusu. Hérode zela zela, sango ye te, sango ye te, asali dépression, acraquer, adéprimer. Na dépression wana asalaki nini? Yoka eloko ememaki na kati ya dépression: apesi ordre baboma oyo nyonso atangami mwana moke. Bomoni dépression, bomoni niveau ememeli ye. Babomi, babomi, babomi bana nyonso moke. Oyo boyokaka ke dépression. Hérode, obomi bana bato mpona nini? Bana bato basali nini? Oyo okende koluka kuna, yo moko likolo, yo oyokiki mwana yango abotamaki kuna, mais kende zuwa basoda na yo, kende. Soki okende koboma mwana yango, okende koboma mwana yango. Mais yo obomi bana bato na kati na mboka mobimba na cadre nini? Mpo bana bato mosusu wana na rien à voir. Mpona nini? Il était déprimé, dépression. Bana na Nzambe, tozwa na kati na mosuni awa, na guerre na oyo babenga na guerre mondiale oyo elekaki, Hitler. Boyebi Hitler. Mais Hitler aki dépressif, ayaki dépression ya kozwa makanisi ke ozwa mokili mobimba ekóma ya yo. Mais motu wana, est-ce na yo moto ovandi otala, mais motu oyo ya kosala guerre mpo mokili ekóma ya ye, ya conquérir mokili, aconquérir nano Europe mobimba, azwa mokili mobimba, est-ce que motu wana makanisi pene eza ya solo? Ayaki déprimé. Botala biloko asalaki, abomisa bato, bakufa. Oyo yoka badépression eboma, eboma bato, bakufa, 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 bakufa. Oyo yoka guerre mondiale, bafrance, baangleterre na biso na Afrique, bapays mosusu eyaki kobunda guerre wana. Mpo na nini? Na mutu moko, mutu asali dépression. Bozolanda, mutu moko asali dépression, mais dépression ekomi incontrôlé, ekomi satanique. Nde boyoki thème dépression satanique. Satan akoti na kati jusqu'à ce abomi, abomi jusqu'à ce que abomi na bana na ye, na mwasi na ye, ye moko amibomi. Bomoni dépression niveau ememelaka. Donc eza eloko moko bokoki kobosana yango te, eza eloko moko monene. Bana na Nzambe, tozwa dépression mosusu ya na kati na Bible ya roi Saul. Roi Saul azolanda David mpo aboma David. David moto abundela ye bitumba, David moto asala makambo, mais azolinga aboma David. Mpo na nini? David azomona ke David akobotela bokonzi. Mais roi Saul asalaki nini? Makanisi na ye, amonaki kaka ye, mpo na ye c'est fini, bakobotela bokonzi. Alandi David. David mpe akimi na ye, kokima akima na ye, atikili ye mboka na ye. David akomi nde na mboka mosusu, atikili ye Israel na ye, dirige mboka na ye lokola moto oza roi. Malanda David, alandi David. David, ntango aye kocomprendre ke Saul azolanda ye, akimi na ye. Mais ntango Saul akomi na mboka wana oyo David ezalaki, bayebisi eke David esi abendanakaki ye, apéter les plombs, adéprimer, asali dépression, abomi mboka bato tu, bato nyonso bayo kuna, basacrificateur koboma, bambwa koboma, bangombe koboma, bachevaux koboma, basoso koboma. Basoso na bangombe na bachevaux basali yo nini? Basali yo nini? Okende koboma, abomi. Donc asali massacre. Mpo na nini? Akuti David oyo aza koluka te. Mais David aya kobatama kati na mboka. Bana na Nzambe, yo ovandaka na mboka ya France, ovanda na mboka Angola, na Luanda, moto moko aya na su na Mabor, na quartier Mabor, avandi na quartier Mabor, baye koluka bamoni ete baboma Mabor mobimba mpona moto wana. Bino bosali nini? Bino bokende na bino koteka, me boye kokufa na likambo boyebi te mpona nini. Moto yango oyo azosala makambo na lobama aza dépressif, dépression elingi koloba maladie mentale, motu ebebi, moto akomi kokanisa autrement. Yango bomonaka na kati na bamboka oyo meme balobaka ke code nucléaire, bombe nucléaire, bapesaka na président ye moko te, fo bazala na chef d'état major, na ba chef d'état major na ye moko akoki, ye moko akoki kozwa idée oyo adéclenche bombe. Non, fo bato mosusu bazala baloba oui ou non, bapesa accord. Mpona nini? Parce que soki moto apete le plomb, akomi dépressif, akosala n'importe quoi. Yango bomonaka baÉtats-Unis, bafrançais, babelge, baanglais, baunion européen bazalaka contre Corée du Nord. Mpona nini? Babangaka ke mutu wana na Corée du Nord, ndenge bazalaka wana, jour mosusu akotomboka, ale adéclenche bombe. Mpona nini? Dépression oyo bato basala makambo, badégâts na kati na badépression oyo boyoki yango. Makambo etali l'État, mpo omona ke yo moko te kaka moto ozalaka dépressif, même l'État, même président akozala na dépression, asali makambo n'importe quoi na kati na mboka. Na dépression na ye, abebisi mboka, amemi mboka na ndenge mobulu. Bomona kaka président, président, mais aza déjà dépressif, akokoconduire bino na erreur na makambo ya ndenge na ndenge. Balingami, balingami, balingami ya bana na Nzambe, balingami ya bana na Nzambe, soki otali bien na kati na bato mingi, surtout na mboka Poto, bana na dépression eza ebele na kati na bandako na bato, ntina bakati na baeglise. Bato bazocomprendre te ke ndeko oyo aza dépressif, ndeko azodeprime. Okomona moto moko boye, moto moko atambolaka bien, bokomonaka moto akomi otambola boye: "Oh, mais vieux azotambola ndenge?" Mais dépression, hein? Dépression, aza dépressif, aza kodéprime, achange badémarche, makambo ndenge na ndenge. Okomona moto moko boye oya kokota bo motu boye, ah, akoma na souci, souci. Mpona nini? Alingaki kosomba soki costume na Versace, mbongo ezalaki te, costume yango ezalaki na solde. Ntango ake boye, costume basombi na moto mosusu, moto akɔta souci, akomi kodéprime. Dépression na buzoba ya buzoba. Botala na baréseaux sociaux mpo oyeba mpenza ke moto, bato bazodéprime. Landa na baréseaux sociaux, landaka, analyse bien na bafacebook, ocomprendre te na bafoto mosusu okomona, otala oyo dépression. Yo omona mutu na kati na Facebook akamati foto, atie chaussure akenda kosomba. Est ce que mutu wana normal? Mais adépressif, azodéprime. Bamisusu akende kosomba chaussette, chaussette na ye lokola bakomi kaka, soki bakomi soki Hugo Boss, ye atie wana, atieli bino foto na kati na Facebook. Alors que ntango yo osali yango na ya mpo mokili mobimba emona, moto akangama te foto, akangi te, akama te lolemo, atie boye, ha atengi biso lolemo, atieli biso foto na Facebook mpo totala nini? Donc pour comprendre bozoba ya bato, ke bato ebele bato déprime na kati na bamboka oyo, bato ebele motu eza ya kobeba. Donc motu ebebe, bato bacraquer. Okocomprendre ke dépression oyo, malgré bato bazosambela, mais bato mingi bazodéprime. Mpona nini? Baproblème eleki ye na kati na ndako. Bamisusu akotia bafoto donc na kati na ndako, ndenge azolamba na kati na cuisine, akangi telefone te, asokoli mpe te, kaka ndenge bozomona kaka otali film yango, yo olingi okota, okanisiki likambo malongo, okota, olobi: "Mais atie foto, atie film mpona nini?" Mais azodéprime. Badépression mosusu ko omona moto na kati na ndako akoma kobina ye moko dans le vide, ye moko eyebani te, abini, abini journée mobimba, atoki. Badépression mosusu, bokomona mwana mwasi, maquillage akomi kotya exagéré, bozoyeba te, bozotuna: "Mais oyo ebandi awa ti awa?" Mosusu ebandi awa ti awa. Bocomprendre kaka moto oyo, c'est qu'il y a un problème. Omona akomi olata bilamba na forme kuna nini, liboma kuna, pantalon moko omona ekweya soki ndenge nini. Botali moto oyo, obi: "Oh, mais bino bozoseka te." C'est qu'il y a un problème, c'est que moto oyo, badépression mosusu, moto akoma kolobaloba ye moko na kati ya nzela. Okasa kutu atie écouteur ya bluetooth, okotala écouteur eza te, ye moko akoma koloba asaka na ngai te, bakomona bilobela na kati na nzela, moto akoma komonologue na kati na nzela, seke moto oyo adepasse ese eyebani te. Bato mosusu mona azosala depression, loba ngai te, loba ye moko kaka na kati na nzela, ah, makambo asalaki nga, aza na depression. Eza bandenge ebele. Bo okomona ndeko moko boye, donc soki okei na kati na feti, aloba na tembe, banda bobandaki ye moto aloba, adeprima, depression esala kati na ye. Boya na matanga, aloba, azodeprime. Bamisusu bilialia, alia oyo, alia oyo, amona oyo, alia oyo, azodeprime, depression ezosala kati na ye, epuis etindi ye na kolia. Alia moke moke, alie, avanda ndako moke moke, abouge, akoti na cuisine moke moke, abouge, azwi oyo moke moke, abouge, mais eza dépression. Bozoyeba teke moto aza ya kobeba, motu deja ya moto eza kobeba, mitu mingi ezobeba. Alleluia. Moins de discussion, moins de discussion na kati na ndako, moins de discussion na kati na ndako. Moto akoma kobeta mitu na bamire, tete, coup de tete na mire, ye moko, mais azo déprime, azo déprime kaka yo. Ba frère azalaka discussion na ndako, soki discussion na ndako likofi na télévision ya plasma akenda kosomba ya monene, pura télévision epanzani, nazo déprime parce que ekofuta ye mpo ye moko moto akosomba télévision, mpo akosomba so télévision mosusu. Frère aotala match, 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 batie bango bi, allez, coup de sabot na radio, aza koyokola match. Dépression eza na baforme ebele. Coup de sabot mosusu, bakamata télévision, bambi télévision mpona nini? Bapoli baganye te. Moto ake kosomba iPhone, téléphone ya iPhone o 1200, asombi telefone ya iPhone, na discussion, na discussion kaka na kati ya ndako. No, tala nano message wana, mwasi na mobali na kati ya ndako, no message wana, namoni message wana, makambo ale, kamata telefone na mire, nda 1200 na mire, s'il vous plaît, 1200 na mire na telefone epanzani. Lobi nango azangi telefone. Depression ya buzoba oyo ememaka na buzoba. Lobi nango akomi koluka telefone, akesomba su telefone mosusu ya 1200, ake kosomba le même telefone, akomi na combien? 2400, alors que eza na bato bazosouffrir na Angola, na Congo, na Congo Brazzaville, na Cameroun, na bazosouffrir, aa na pasi. Ntango mosusu mama moko ana 6 enfants na kati na ndako, mavivaka na 10 $, akesomba makala na mwa mafuta, atekaka na kwe mpo bana balia, bandeko balia. Mais yo ozosomba baportable na prix ya cher mpe obambi yango na mire, oke osomba so mosusu, mbongo oyo yali kokosauve bato. Omoni so moto azodeprime, moto ebebi, moto epete, moto akrake, niveau bato bakomaka. Donc obanda osala bamakambo moko ebanda. Donc faut comprendre que moto oyo non ya normal te. Moins de discussion, amati likolo ya bacousine, akamata na machine à laver, abwaki. Donc abanda osala bageste moko incontrôlable. Donc faut comprendre que moto oyo aza kodéprime, eza na badépression, eza ye te. Faut kosunga moto oyo. Okomona okende okuta surtout neti na bamboka lokola baCongo Kinshasa, baCongo Brazzaville, baAngola, bamboka wana nazocite mingi, bamboka bato mangala. So oke kuna, okekuta bajeune nyonso bakoma kodéprime, dépression osala bango. Masolo ya poto aobeta lelo, masolo ya Clignancourt aobeta lelo, masolo ya Châtelet, yo neti kuta asa koma na Châtelet, azobeta lelo masolo. Donc dépression, mpo azobeta likambo oyo nani akoma te, azorêve. Ntango moto azorêve, badépression, moto abandi déprime. Lobi lobi so bokebi te, moto ya moto ebebi, ememaka bamisusu bakote bandako ya nganga. Badépression mosusu, boyoka makambo etali ye te, ake kokota, etali ye te, ake komikotisa makambo etali ye te, akotika makambo parce que ase défoulé, ase défoulé. Bamisusu bakoma kolela, alelaka dans les villes, mwende likambo nini nini nini. No, mwasi aboyi ngai. Oh, bongo so mwasi aboyi yo, folela mobali aboyi ngai. Bamisusu bakoma kolela na kati na bandako. Ngai nazwa bacoup de fil, bacoup de fil, c'était vers 23 heures, moto abengi nga, olela, mwana mwasi. Natuni ye nini, mais abengi ngai, ola aloba na nga makambo abengeli nga, atili nga kolela na ye. Nazozela sikoyo nayeba mama moto akufi to akufi. Oyo naolela vie na nga, naolela vie na nga, nazo comprendre te vie na nga, makambo nasala boye ezosimba te, nasala. Donc ozomona ke moto azodéprime na kati na ndako. Mais okozala mayele ya korépondre parce que okomprendre ke moto oyo boseka te mpo bamisusu bakoma koseka. Il a un, elle a un problème ou bien il a un problème. Justement, dépression oyo bomonaka, bomonaka moto azobima bo bana Nzambe, obi mona moto abima boye, bacrotte, bacrotte oyo alalelaki, donc abrosa te, ye wana ntina Château Rouge. Atali, olobi o bamama mosusu komona mpenza ke kabelo liboso ekomi na nsima, nsima ekomi liboso, ma azotobola nde azotabola. Olobi o moto alobi mais mwana mwasi oyo, mais oui, baproblème eleki, moto aza déprimé, baproblème eleki, faut bosunga. So bosungi te, azoli boma, azoli boma. Oh, bomona baréseaux sociaux ko okocomprendre, otali ke y a un problème. Soki mutu otalaka ye na réseaux sociaux, soki akabwani, soki mwasi akabwani na mobali, okomona mobali, so mobali azodéprimer, koyebaka mobali oyo bakabwani na mwasi na ye. So mwasi azodéprimer, koyeba parce que bageste na bafoto ya kotia na makambo banda kokoma, otali obi mais moto azodéprimer. Ntango mosusu akomi kocritiquer bamabala ya bato na bamibali, akomi kolobela makambo mibali pene babandoki, akomi ka mibali bandoki. Azodéprimer parce que amoni ndenge akodéfouler te, aye kose défouler na kati na réseaux sociaux. Ndenge moko na basi na mibali, basi baza boye, boye, akomi kofinga na basi na makambo nene, seke akoti na kati ya dépression. Balingami, balingami, même na kati na baserviteur de Dieu, na basali na Nzambe, na kati na baéglise, badépression eza koleka. Bokoki kocomprendre yango te, bokocomprendre te ke badépression, serviteur de Dieu akoma déprimé. Baserviteur de Dieu mingi bozomona bango na baréseaux sociaux bazodéprimer, bakoma koloba loba lobi, mais tata oyo to mama oyo, makambo nde azoloba, mais mosakoli oyo, makambo nde azotémoigner, pasteur oyo azoloba nini? Mais dépression, aza déprimé, surtout na makambo ya bacovid oyo. Baéglise oyo, baéglise oyo ezalaki, batiaki confiance kaka baliaka bandimi mbongo, na bacovid oyo baéglise ekangami, makambo nde bakodéprimer na badépression. Mateya oyo bokolanda yango, bokososola, bokocomprendre ke ah, pasta na biso, ndenge obengaka pasta, pasta na biso adéprimer, ana dépression. Maloba azoloba wana eza nango ye te, azoloba ye te, mais azodéprimer. Faut bosunga ye, bosunga pasteur, bosunga prophète na bino, azodéprimer, dépression, acraquer, craquage. Mais sikoyo bokoyeba, et puis so boyebisi ye ke ozodéprimer, pasta akosilika na ndenge ye moko akomi yeba te. Mais bino bato bozo koobserver ye, bino moko bato bozomona ye, bokosala analyse, bocomprendre ke oyo mokambi esa bebi. Tosunga mokambi, totie baprière kaka te, mais bokosunga moralement. Balingami ya bana na Nzambe, tozwa na kati na Bible, na Juge chapitre 19, 1 en 29. Un serviteur de Dieu, landa bien, un serviteur de Dieu ateyaka na kati na église, amataka na tabernacle. C'est un lévite, serviteur de Dieu ya monene. Mais serviteur de Dieu abala mwasi, mais mwasi oyo ye akende kobala, ndumba. Landa malamu, mwasi aza ndumba, asalaka ndumba, mobulu ya kosakana te. Bato bazomona mpe serviteur de Dieu ayebi ke mwasi na azosalaka ndumba mpe aza ndumba, bula molaso oyo apelaki ye. Donc kota awa, bima awa, kota awa, bima awa, bato bayebi, ye ayebi. Ti lelo oyo mpe eya na baéglise mosusu, baserviteur de Dieu ayebi ke mwasi ne asalaka ndumba, mpe bandimi bayebi ke mwasi ya serviteur de Dieu na biso aza na kimia te. Mais ye moko mutu oyo azosala makambo wana, buzoba oyo oyokaka, badépression mosusu ememaka bato na buzoba. Bato mosusu babendaka dépression, azalaki nde dépressif te, mais ye moko abengi yango. Oyo kaka abengi mabe oyo ya makisosi la eluka makambo. Serviteur de Dieu ayokaka mpe ayebi, mais asala eloko te, agisa te. Mais kana kindumba, mwasi kindumba, mwasi mokolo mosusu akangi mwasi na ye na kindumba. Mwasi asala kindumba, ake kokuta ye mwasi na soni wana na nini. Lokola basi mosusu oyo basala kindumba, soni ezalaka te. Lokola bakangi ye, eloko akosala eza te. Mwasi akimi libala, akepa baparent na ye, ake kosala au moins 4 mois. Serviteur de Dieu atikali, bato mpe bayebi ke ah, mosali na Nzambe akangi mwasi na ye. Balinga be bana na Nzambe, eya na makambo mosusu ko. Yo moko okoki koluka yango. Eya na badepression mosusu okobenga yango depression, hein? Yaka depression, hein? Yaka nangi nazala deprime, nangi nazala depressif, nangi nazala traumatisé, nangi nazala na bastress, nangi napete ba les plombs. So olingi olopete ba les plombs, yo moko mpo oza capable obengisa yango. Yo serviteur de Dieu, oyebi ke mwasi yango aza ndumba, asalaka kindumba mpe bato bayibi mpe okangi ye mwasi mpe ake na ye. Mwasi lokola akenda na ye mpe aye na ye mpe te ke aya kobondela mobali na ye, alobaki en tout cas asenga to pardon ke non, serviteur de Dieu, mokambi, nasali mabe, en tout cas limbisa ngai na kindumba nasali. Non, asengeli mpe pardon te, akipe te, tali ye kutu te, akenda na ye mpa baparent na ye. Serviteur de Dieu, ndenge atikali kaka love, abandi kodeprime, depression esali ye, abandi okanisa mwasi na ye. Botala ya makambo, botala na bino makambo. Abandi kodeprime, eh, momi na nga, eh, nzele na nga, eh, mokambi, nzele oyo kindumba asalaka tomonaka, et puis asali kindumba, omoni, ah, bolongwa kuna, momi na nga. Eya na bato ebele ndenge wana. Mais yo moto olobaki tobengana ye. Eya na bato mosusu, soki azodeprime na libala na ye, abanolela na bandako ya bato. Omona kaka yaka kaka kotonga mwasi na ye, azodeprime: nga mwasi na nga alambelaka ngai te, nga mwasi na nga makambo mabe, koloba kaka na kotonga mwasi na ye na ndako ya bato. Eyana mpe basi mosusu kotonga mibali ne kaka pai na baninga, azodeprime, dépression. Yo moko mpe moto akoloba mwasi wana ndumba, ah, nabengana ndumba. 4 mois après, simba nzela, landa mwasi. Mwasi mpe akipaka ye te, lokola akende na ye, yake koluka mwasi likolo ya love. Kebaka na bolingo. Soki moto alingi yo te, ko alingi yo te, parce que na mwasi oyo azolakisa déjà ke azobima na mibali mpe na ndenge kati na yo, malgré oza serviteur de, alingi yo te, alingi yo te, mais ozoforce. Ake koluka ye, o chéri, ake mpe baparent, pa baparent ya mwasi. 4 mois après, o chéri, naye komona yo, yo ozaka chéri na ngai ya motema, malgré obimaki na bato, namonaki na ngai yo, mais balimbisaka na bango, nalimbisi na ngai yo mpo eza kaka balove, mais ngai na mpo nakokaka te, nakraka yo vraiment, nazosala badepression, nakomi dépressif mpo nazomona yo te. Ntango namonaka yo, namonaka esengo. Chéri alobi: ah, yo omonaka ngai, nayebi ke nasalaki mabe. Alobi te, faut tozwa na ngai na yo, tozonga na ndako. Ah, zwa mwasi, banda koya na ye, koya, baye baye baye, bakomi na mboka moko boye. Balobi: bo tolala nanu bongo, na ntongo tokende, tosima nzela tokende. Baye kolala, bana na Nzambe, na kati na mboka wana, babenjamite baye, babrigand, bavoyou, bato kaka mpa baye, baye na voyou, bayebi ke bapaya balali na ndako wana. Baye kobeta porte, babeteli mokolo, mokolo ndako porte, babi: toyebi bapaya mo bayali, abimisi na biso bango. Babi: non, bobimisa bango. Babi: mwasi moko mopaya akɔtaki na ndako ya balali awa, toza na besoin na ye. Oh. Mais bolingi basaka, babi: toza na besoin na ye, biso faut tobima na ye. Bino groupe ebele boye, bino bato ebele boye, bokosa. Abi: toza na besoin. Propriétaire wana abi: s'il vous plaît, nasengi bino pardon, naza na mwana na nga, mwana na nga aza ne vierge, bokamata ata mwana na nga na sika bapaya oyo aza ne mopaya. Babi: biso kaka mopaya oyo ayaki, toza na posa mwana no te. Bokia kindumba na ye ekomobengisa siko mabe. Ah, baforsa porte. Bakamata mwasi wana, bake na ye, baviola ye bango nyonso butu mobimba. Ntango basilisi, na ntongo bayi kodepose pa mobali mwasi kao. Mobali atala mwasi baviole. Eloko oyo okendaki kolinga, eloko oyo oyo deya yo omonaki azalaka deja ndumba, mais yo moko oke kozwa, mais basali ye mabe mpe na misu na yo, na koyoka na yo moko. Mobali asali nini? Kamata mwasi na kolemba mwasi wana, mwasi azalaki deja kao, mema ye likolo ya cheval, bazongi na Jérusalem, na mboka na bango. Ntango bakomi, bana na Nzambe, dépression. Mobali ndenge azomema mwasi wana, ndenge azomema, azotala, makanisi deja sebeli, motu epete, akomi dépressif, akomi kodeprime. Azwi mwasi, alalisi mwasi, mwasi na kolela wana, na kolemba wana, alalisi mwasi likolo ya mesa, ake kozwa mbeli oyo bakatelaka ngombe na baboucher. Azwi vraiment mbeli, asekisi mbeli, azwi mwasi, abandi kokata mwasi ndenge bakataka ngombe, ndenge bakataka ngombe. Asasi mwasi nde bakataka meme, akati ye biteni biteni biteni, 12 parties. Omoni dépression mpa ememi moto, omoni moto niveau ya akomeli, moni moto niveau ya akomeli. Omoni place akei bozoba na ye epai ememi ye, akati akati asuki wana te. Akamati chaque partie ya, ya nzoto ya mwasi ya mwasi na ye atie na basachet na basaki atindeli yango chaque tribu tribu oyo bozwi lokolo bamisusu bazwi loboko bamisusu bazwi motu 12 tribu wana nyonso tu ah, bato batala boye babimbe oyo eza nini oyo eza nini oh non explication non baviolaki mwasi na ye na babandi na bana na bakuluna ya babenjamite bafamille wana nyonso babi baye babi likambo oyo tokotika yango te bolakisa biso famille oyo bobimisa biso bakuluna wana tomona bango biso fo tosila na bango na makambo bango basali bango balobi mpe tokobimisa bango te lokola bakobimisa bango te bana na nzambe bitumba bitumba ekota na mboka ba benjamin basila bitumba botala depression botala moto azali kodeprime niveau akomi makambo na ye mais sikoyo ememi bitumba bato babetana babomana basilana bafamille esila bible ezoloba te bato basila kosila soki ngolu na nzambe te ekomaki ke fo bakamata ba quelque famille moko mpo te famille wana esa regenir eza lokola ke baye babomi neti paris mobimba mais mpo paris esila te batiki quelque membre moko boye mpo baconstitue ba paris mpo paris econtinue e, e yoka niveau mosali na nzambe yo moko oyebaki mabe na yo yo moko oyebaki makambo na yo na buzoba na yo okotisi bato na depression depression na yo tala niveau yo okomisi bato basilana ntina bakati na baeglise bozomona wana basali na nzambe mosusu bakomi depressif bakomi kodeprime bandimi bazo kopeye badepression oyo basali na nzambe balingami ye bana na nzambe c'est très important ntango boyaka na kati na baeglise botiaka soki mpene boza na eglise ya kimia ya bwania botiaka baserviteur de dieu na bino kimia babondelaka na kati na kimia basala irréparable te parce que akosala likambo moko bondimi te ke ye moto asali yango parce que toza bato maladie mentale oyo oyo ka dépression maladie mentale mutu ebouge mutu epete mutu so mutu epete asalaka n'importe quoi asalaka irréparable et puis na kati na yo ndeko soki mwasi alingi yo te to mobali alingi yo te mama okomi boma mpo na nini okomi tika mpo na nini okende kokufa mpo na nini okomona ndeko mwasi boye nini o ameli asidi asidi nini mpo nini baboyi ye eh, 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 mama yo okende omela asidi mpo na motu okosala badepression mpo na motu ye ake kobala ne kote mosusu azwi ne mobali mwasi kote mosusu yo okende kokufa likolo na ye ye asali vie yo okende kokufa likolo na ye bamisusu basota na bafenetre amibwaka na kati ya fenetre mpo adeprime akoki te apete likolo asote na fenetre bamisusu bamibebisa bamisusu bakoma bazwa bahandicap likolo ya makambo etali mabala ya balove soki likambo elobi non non soki elobi oui oui koforce te kokufa te kotika bana na yo te mpo na mobali kotika bana na yo te mpo na mwasi okokuta moto boye mwana mobali amidiembeli na singa mpo na nini baboyi ye oh, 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 oh. quel genre ya dépression quel genre ya craquage moto akrake bamisusu bamizokisa mitie mbeli tuna lekati na libumu mpo na nini oyo akrakaki ah depression yoka niveau ememaka bato koforce likambo te oyo oyo yo omoni mpenza ke mwa te tika yango balingami faut kofaire très très attention na kati na badepression tozwa sikoyo na kati na juge chapitre 14 verset 1 à 18 samson balingami samson oyo yoka nazirien Nzambe asala ye moto ya makasi, abotama makasi, akola makasi. Samson akeluka libala, alingani na mwasi, mwasi ake kolingana na kota ba Philistin, ba Philistin na ba Israélien bayokanaka te, binemi. Ye ake kobala na pai bato bayokanaka te. Ba parents bayebisi be, yo oke kobala biso na bango toza na guerre, toza binemi, abi ngai nake kobala kuna. Bo d'accord, lokola eza likambo na yo ye moko maki sosila eluka makambo. Makomi ezoyebisa biso ntango akendaki koluka mwasi wana na nzela azali kozonga akutani na lion lion abimela ye lokola ye azalaki na abotama na makasi na makambo na lion abimela ye abundana na lion aegorgea lion apasula lion lion akufa. Mokolo mosusu aleki epai lion yango akufeli, aye kokuta lion na miel, miel mafuta nzoi na kati. Ah, azwi mafuta nzoi wana, ale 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 ndambo amemeli bapara na ye. Bapara mpe balie mafuta nzoi, bapara mpe batuna, batuni mpe te, ye mpe aexplike te mafuta nzoi ewuti wapi, esalemeli nini nini nini. Alleluya! Est-ce que bozolanda malamu? Partage, kabola mateyo, kabola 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 mateyo, partage. Ah, ntango bakomi akomi bale basisi, ayebisi baparent sikoyo fa akende kobala mwasi wana. Balingami ya bana na Nzambe, baparent babongami bake sikoyo bakende kofiance mwasi. Na ntango wana ya kala, soki okoki kofiance mwasi, ezalaka journée moko te, fete esalaka une semaine, une semaine ya fete, de fete na fete, donc ti na suka ya fete. Donc bato bolalaka kuna, boliaka bosusu. Ye na baparent na ye Samson bamemani bake mpo bakende kobala, bakende kosala fiançailles ya mwasi wana. Est-ce que bozolanda malamu? Ntango bakomi na famille wana, babokilo na bato mosusu bainvite bayaki 30, baye kosala nini? Fiançailles. Baye kosala nini? Fiançailles. Makambo ya fiançailles sikoyo, oleke ayela likambo oyo ayelaki ye, alinga provoke likambo eza na motu na makolo te, alinga kota na sujet oyo etali fiançailles te. Papa, yo okendeki kofiance mwasi, fiance kaka mwasi, yo olingi okota na makambo mosusu. Mbala moko Samson alobi: o non, ngai naa na masese ya koloba. Masese nde boloba basambole makambo na oh ma masese nini yo oza nango? Abena masese, boyebi kaka masese te nde balobaka sambole zoba. Mokonzi moko elingi koloba nini? Yo olobi ah boye nzete na mai boye elingi koloba nini? Oh boye mai na likolo. Ye ye sikoyo aye na basambole oyo na na masese oyo akoloba masese wana, ayebisi sikoyo famille ya babokilo masese na ye nango oyo akoloba masese wana. So bolobi masese wana, ngai natie bino na défi, soki bolobi yango, borépondre yango, ngai naza na 30 bilamba nakopesa bino. Soki bokoki koloba yango te, bino bokopesa nga 30 bilamba. Ese bozolanda malamu? Soki barépondre te, bango bafamille bakopesa ye Samson 30 bilamba. Ah, bato balobi me eloba na masese yango. Balobi oyo ya elengi ewuti na oyo ya makasi. Lisese yango yango wana, oyo ya elengi ewuti na oyo ya makasi. Bopesaka réponse. Ah, famille evandi, babokili ovandi, balobi mais non, makambo nini oyo? Réponse tokozwa yango ndenge nini? Parce que oyo ndenge alobi awa, donc lokola tondimi lisese oyo, soki tokoki te, toa obligé topesa ye 30 bilamba. Biso babilamba tokozwa wapi? Ale confusion koti na kati ya famille. Bake komona mwasi sikoyo ya Samson oyo ayaki kofiance. Babi non, mobali na yo ekotia biso na confusion, biso ozali na biso bien, aye kotia biso na problème, ayeli biso mosusu masese awa. Sikoyo masese yango mpe bajour ezopusana, masese yango biso sikoyo tozo comprendre te. Moi tocomprendre, tocomprendre te. Soki tozwi, ye akopesa biso 30 bilamba. Soki tozwi te, biso topesa 30 bilamba, mais biso mpe tozozwa te. Biso tokamata bilamba na biso topesa? Non, biso toyelaki kifiançailles awa, ekomi ndenge nini? Ekomi makambo ya masese. Mobali nazolukela biso baproblème, ye alinga servir biso, alinga asala biso nini? Ye oza mwasi na ye, donc kutana na mobali na yo, solola na ye, donc flatte ye, donc séduire ye, flatte ye, apesa yo réponse mpo biso tolongwa na makambo oyo. Alleluya! Bana na Nzambe, eya na makambo mosusu tomilukilaka makambo biso moko. Samson e papa, okendaki fiançailles, ekomi makambo oyo, ekomi na makambo ya bamasese. Ah, mwasi pele basi aye: chéri, ça va? Mwasi so aza na posa eloko mpo azwa yo eloko, lokola ayebi kolingaka mfumbwa, akolambela mfumbwa wana na ndenge moko okokamwa. Azwi makabo, atie na mopanzi, azwi kisalaki ndenge, atie mopanzi, azwi basafu, azwili yo mwa verre à vin, atie na mopanzi. Olobi eh, lelo baservice, mpo aza na posa eloko moko, alingi azwi posa moko. Chéri, mais nazo comprendre te, yo opesaki lisese, siko lisese yango elingi oloba nini? Yo olinga, so olingaka nga, loba. Ololololo, Samso zoba. O oyo ya makasi wana eza lion, oyo elengi wana eza miel. Apesi réponse. Alleluya! Apesi réponse ye moko. Hey! Bandeko baye, baye 6 jours etikali, journée moko, donc 6 jours ya fête, journée moko sikoyo ya fête, ya fête esila, parce que une semaine est égale à 7 jours. Na sixième jour baye, balobi mais non, sikoyo biso toyali awa, toza bilamba kopesa te. Alobi nini? Abi o oh, si nazwaki réponse. Ah, yebisa biso nini? Alobi oyo elengi wana eza miel, oyo ya makasi eza lion. Boke elobaka nde wana. Ntango kaka Samson aye boye, ah, bato baye, ah, Samson. Bon, eza nini sikoyo? Bato babi, oh, oyo elengi wana eza lion. Eh, oyo elengi wana eza miel. Oyo makasi wana eza lion. Samson ataleli, a comprendre que mwasi na ye moto ayebisi bango abi bokanisi soki mwasi na ngai ayebisaki bino te bolinga oyeba makambo oyo. Ah, mais tolobi yango, tolobi yango, yo opesa biso. Samson azalaki oblige sikoyo ye moto akopesa 30 bilamba. Akangi bilamba apesi. Depression. Adeprime mbala moko. Mbala moko adeprime, mbala moko akomi depressif, akrake. Likambo ye moko amilukilaki, yo okendeki kobala, okende makambo, akrake, kokraka, akrake wana atomboki. Mpo na nini? Apesi bilamba oyo ayaki. Yaka soki ya kozwa, babotoli ba bilamba. Ntango batomboki akei, kokende akendaki bokilo na ye, bamoniki moto ake na ye, bakamati mwasi bapesi na nini? Na mobali mosusu. Na mikolo eleki. Ye Samson soko kanda soko soko esalaki neti esili mwa moke azongi. Kozonga azongi aye na bantaba na ye mpo aya mpo azwa mwasi na ye. Aye kokuta na bokilo bokilo na bita. Yo tombokaka okende na yo. Lokola otomboka okende na yo, biso mwana mwasi mwasi na yo topesaki na mobali mosusu, mobali mosusu abala. Samson abi bopesa na mobali mosusu ndenge nini? Abi mais yo okenda oloba te biso mpe. Samson atomboki kotomboka tomboki bayebisi non. Papa wana bokilo ayebisi abi zwa kutu soki omoni ndenge wana te zwa leki na ye. Leki ne kutu aza plus joli ke ya na ye. Samson waya. Samson akomi dépressif. Dépression a craqué na problème ekweli ye na makambo nini akoti na zamba akokoti na koti na zamba akangi 300 renard renard oyo babenga bakongo babenga mfwengi le corbeau et le renard azwi bango akangisi de renard a de renard akamati na mikila na bango akangisi akangisi atie ntango moto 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 atumbi moto moto ezopela alashe ba renard bakoti na zamba sikoyo ba renard nde bakotani bakoti na bilanga na moto wana mikila wana ebandi ozikisa bilanga bilanga ya bato epela moto omoni craquage epela ememaka moto bilanga epela moto bilanga eziki eziki bakolo bilanga batala bilanga moto ezopela baye boye nani asali makambo oyo Samson ah Samson osali makambo mpo lelo anakanda mpo na mwasi na ye akrake na ye craquage akomi ne dépressif yoka niveau ya mimi maki souci na ye moko moto alukaki makambo wana yoka niveau akomeli balingami ya bana na Nzambe bato wana mpe ntango batali bilanga na bango eziki bango so basali nini bakrake bakoti dépression bomoni mpo momonaka dépression ememaka eya na moto nyonso bango mpe batomboki batali bilanga mitu ebouge mitu epete batomboki bango baye pa bokilo wana baye pa bokilo babi donc problème ekweli awa bilanga biso eziki likolo ya mwana mwasi na eh, mwana na yo na yo bakanga te bokilo na mwasi na mwasi wana oyo ya Salomo batumbi bango boyoki ya dépression niveau eme batumbi bango Samson kotumbaka tumba akamati ba Philistin beta tuta lokola azali moto makasi azobeta bato ozobeta bato bato ozobeta biso mpo ya nini libala yo moto kende obebisa libala yo moko oyaki na masese na yo oyaki kobala pourkoi obalaki kaka te oye na masese na yo na baplace ya libala e papa e oyaki na likambo mosusu olingi okotisa likambo mosusu na baplace na yo yo moko okomi depressif mpo na ntina na yo moko beta bato bato bakomi olia bafrappe bayebi na motu na makolo te mpo na nini moto akrake moto apete le plomb moto akomi depressif balingama bana na Nzambe balingama bana na Nzambe okokotisa likambo mosusu na bozoba na yo na kotambola na yo na makambo na yo moko yo moko okoki kokotisa mpe nzoto na yo depression yo moko okende kolinga esika moko balingaka te epuis na kolinga na yo okoki komilakisaka ozalaka moto ya mbongo bayibi yo mbongo Yo moto mobimba so olingi olinga kaka mwasi olingi olinga mwasi ololinga kaka mwasi oyebisa kaka mwasi nalingi yo obanda olinga mwasi ozolakisa bomengo na nyonso to omonaka na exotique nazalaka na boyo omonaka kaka ozwi telefone oko babenga allo eh, boteki combien o 3000 bon naza koya mwasi wana aza wana kosala nini lobi lobi ntango akokota azwi yo mbongo azwi yo mbongo lobi abenda yo okomi kodeprime okomi kobeta bato okomi kofinga bafamille na kisasa okomi otongibeleka mama mama mpe na kisasa biso mwana na nga mwana nga osali makambo boye ndenge nini bozoba ya ndenge nini okamata mwasi opesi mbongo nyonso tala mwasi yo opesi mbongo nyonso aye kosomba lopango ya mama na ye na papa na ye ah, biso tolalaka na kikuku akangisi mama na enemi baswani na mama na enemi na enemi wana na enemi wana alinga koloba na mama na ye te akoma kokatela telefone na mama na ye mama na ye mpe ali bon nakobenga yo te mokolo mosusu mama abengi mwana. Lokola ye deja akoma apeta le plan, azoka dépression ya 8 mwana. Nabengi yo malgré toyokanaka te, malgré okangisa nga ennemi, mais nazoka bien te. Na malade mwana, sala tout osunga ngai mpo naza mpenza bien te. Akateli mama na telefone mpo na kanda oyo makambo ya mabe. Ntango akateli mama telefone, kaka ntango akateli mama telefone, 2 jours après, 3 jours après, bayokaka telefone bo mama akufi. Vie ne mobimba akomi koregrete vie ne mobimba. Mpo na nini? Dépression moto ememi ye ndenge wana, craquage, kocraquer na ndenge ya mabe moto ememi ye. Mama akufi, akomi osuma moto mingi bazosala baerreur sans contrôle parce que aza dépressif, mais ekosala badégâts quelque part. Ola sunga, alobi a soki nasungaki mama na ngai, su napesaki na kanda, okamati bakanda parce que dépression emema moto. Mwana moto moko akanda, akoma kanda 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 kanda, akoma kotomboka tomboka na kanda ndako, likambo eyebani te, moke moke pa kobeta bana, moke moke kobeta bana. Soki kanda, kanda nyonso esungaka kaka na nzoto ya bana oyo kaka ka mama. Yo oswani na mobali na yo, bwana problème na mobali na yo, bana baza wapi? Yo okomi kobeta bana na bambata ya makasi. Mpo na nini bana bakomi kofuta? Mpo na nini yo boyokani na mobali na yo te? Papa, yo oza na problème na mwasi na yo, bana basali yo nini? Okomi kotumbuka na bana namona bana baza na likambo wana te, eza likambo na yo. Moto adéprime, bamisusu bakoma kobeta bana, bakoma kosala bana, donc neti bana bakomi kofuta na kati na ndako. Bamisusu bakoma ababi mwana na mur, bamisusu kobwaka bana, bamisusu akolambela bana te. Mpo na nini? Problème na ye, likambo ye moko akenda koluka. Ta mosusu akenda kokɔta libala na ye moko, ememeli ye mabe. Yoka, bana na Nzambe balingami na Mokonzi, mingi mingi ozomona bamisusu akraka, akoma kosala dépression soki avandi na kati na réseaux sociaux. Akɔtaki 6 heures, akosutuka bo 15 heures ebeti. Eza lokola vol ya avion ya moto awuti Kisasa ti akoti Paris, aye ye azalaka na telefone, akosala 6 heures, 8 heures du temps oyo ezalaki ya vol, ntango mosusu ya Angola na Paris. Yo oza na telefone, calcule bavol wana. Donc yo ndenge omalaki na Kisasa, oye osali 8 heures du temps, moto azalaka na kati na réseaux sociaux, avandi kaka, aokota, akota, akota. Bamisusu bazwi dépression, prière, akota l'église, église oyo te, akota église, église oyo te, akota église, église, mais aza dépressif. Bozo, mais yo koma kosambela boni baprière, tala ebele ebele. Donc journée moko akoki kokota en ligne ya baprière, akotaki ya minuit na église moko boye, akotaki su na site moko boye na 8 heures, akoti na site moko na 13 heures, akota na site moko na 16 heures, na site moko. Mais moto aza dépressif, aza na dépression, faut bosunga ye, c'est un problème. Botika ye te, c'est un problème. Ndenge bamisusu bazolanda mateya awa, mateya awa eya na si mateya ezozela ye, akolanda. Soki alandi awa, akochange mbala moko te. Ndenge tobandi na 12 heures awa, na 15 heures aza na mateya mosusu, akolanda koto mosusu na 18 heures, koto mosusu na 20 heures, ti tokokóma na minuit. Alandaki bamateya, mateya, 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 ekomeli lokola moto akoti boloko. Makambo nde sikoyo na mateya wana oyo ayoki koto, ayoki koto, ayoki koto, ayoki koto, moyen aanalyse pena pena bien te, ayebi te oyo akovandisa na kati na ye, ayebi te. Moto akóma kaka ndenge wana. Mingi babebi na kati na bandako, bakóma kaka, ayebi te oyo akoki kosambela, ayebi te oyo akoki kosala. Et puis baéglise mpe, baéglise etie bato na dépression, na dépressif. Mpo na nini? Bamisusu bakosa bango na bakati na église, bakobala bango. Bamisusu basala bamabala ya lokuta na kati na église. Bamisusu bapasteur babima na bango. Bamisusu mpe mama ya mokambi, motu moko ayakaki koescroquer na kati na église. Dépression eza na bato ebele, eza na bato ebele. Sika okoki kosala ndenge nini mpo na kovaincre dépression? Nde yango oyo toki tokota. Okovaincre dépression ndenge nini? Parce que na nyonso oyo elobami, mais tokosala nini mpo te tovaincre yango? Bana Nzambe, ya liboso liboso, Nzambe na lola asali yo moto, asali yo na nga, mais atie baminganga na mopanzi. Asalaki bango pamba te. Eza bapsychologue, bazalaka bathérapie, ezali soki eleki, kende komona baminganga, parce que dépression, ça se traite, parce que eza maladie mentale, kocraquer, traumatisme, bastress. Soki botiki kaka motu boye, soki bozolandela te, ememaka motu na bozoba, moto akosala badégâts. Bomoni, bomoni baSamson asalisi badégâts, abomisi na bato. Bomoni serviteur de Dieu abomisi na bato. Donc ememi bato parce bastress eboma bato ebele, mpe ezoboma bato te lelo oyo. Mpo na nini? Moto aza stressé, moto asa kraka na ye na kati na ndako na ye. Akoma kobundisa bato na bafamille, abundisi koto, abundisi koto, abundisi koto, bato famille ekoma koswana, akoma koswanisa bato parce que ye akoma na ye manfu na manfu oyo ekoye eya nango, parce que mpo na ye moto oyo azala na dépression azala na manque de soi, donc azokomindima te. Mais esengaka nini? Faut déjà un kozongisa kimia na kati na yo moko, yo moko déjà kosenga kochanger comportement ya façon ya kovivre na yo. Omona yo moko komiyebake eloko oyo naza kosala yango te, nakomosala yango na ndenge ya mabe, kose rebondir, korepartir na bausage ya sika. Soki operdaki habitude moko ya malamu, kozongela habitude wana ya malamu, kobongisa nzoto na yo na soin, sokolaka, osokolisi nzoto na yo, salaka coiffure na yo ya malamu, bongisa coiffure na yo malamu, ozala mwasi, ozala mobali, bongisa bilamba. Eza kaka te ke ozala bilamba ebele, kaka moke ozali wana, repasse yango, ezalaka propre. Kende na basalon de coiffure, kende esika bato bazalaka esengo, salaka sport. Sport elongolaka bato ba stress. Meka mwa sport, kokima ata mwa bambangu, kokende esika moko oyo ezali ke ozali na kati na bato oyo bazoloba makambo malamu na kati na yo. Soki olambaka te, kopréférer kolamba baplat oyo olingaka te, oyo yo olingaka mingi, baplat oyo olingaka mingi, kobanda kolamba, komeka kosala makambo ndenge na ndenge, kovandisa bato, kozala masolo moko ya malamu nde ekoki koaider yo na mosuni, na mosuni kose relaxer. Mpe bamosusu oyo bazali ke aza freine, akangama na kati na ndako, kokende na esika neti na fête, bato bazali esika esengo, oyoka mingi, omona: "Ah, fête osalinga bien, ntango nayaki elongoli na." Parce que kokangama na kati na ndako, ovanda, obougeaka te, otalaka kaka na fenêtre, obimi. Bana na Nzambe, bamurs oyo na bacouleur oyo, soki echauffe chauffe motu, kobimaka, kozwa mwa mopepe na libanda wana na mosuni, po te motu na yo ekoma mwa malamu, kotia mwa motu mwa mai, koéviter kozala na baproblème na kati na bato, mpe komindima yo moko. Enfin bato bandima yo, omindimi yo moko, kobongisa hygiène de vie na yo, condition na yo rationnelle na kolia na yo, kozala stressé te mpo okomi monene, mpo bapoids na yo emati, okomi kostresser, okomi kodéprimer. Mpo na nini? Surtout soki obandi kodéprimer, okobakisama kimonene, ekomibakisama. Mais oza capable obongisa nzoto na ndeko. Non, omona basi ya minene ya kitoko te, omonaka bango te, kutu baleki yo na monene, mais soki otali ye na nzoto, na bamibali nyonso bazoluka kutu balanda ye, bamona ye. Mpe na kati na yo oyebaki, mama to frère, operdre na rien, ozangi eloko moko te, eloko moko ezangi kati na yo te, nani okufi te. Le panier circule encore. Récupère ta vie, zwa bomoi na yo, zwa vie na yo, zonga mpenza, zonga na kati na bomoto, confiance de soi na yo moko, omibendi mpenza, omibendi mpenza. Bamisusu bakendaka place ya bamassage, babandi komasser ye na kati ya bacerveau. Bamisusu bazalaka bazosala bamassage mpo na nini? Mpo na banerfs s'étendre wana na mosuni. Mais na kati na molimo, na Psaume 147, obandi na 1 ti na 5, Yawe azoloba te ye moto atongaka bapota esika oyo pota ezali. Mpe makomi oyo na kati na Romain chapitre 8 oyo tozotanga lelo, 38 à 39, makomi ya lelo ezoloba te eloko moko te ekoki kokabola ngai na bolingo na Nzambe. Nini? Pasi, kozanga libala, baange, eloko nini kokabola yo na bolingo na Nzambe? Eloko nini ekotinda yo na dépression aussi longtemps oza mwana na Nzambe, aussi longtemps Nzambe na nguya moto azwaka solution ya moto? Nani akozwela yo solution? Komitika te, kokanisa te koperdre nyonso. Ozanga libala te mpo omitala, komitali na kitalatala, eloko ezosala kati na yo, okendaka komitala na talatala, ozokanisa ndenge ozalaka liboso, omitali beauté no ya liboso ekenda, otali, olobi: "Ah, est-ce nga fana bakolinga?" Bakolinga yo, eza na bato bakolinga yo ndenge yo ozali. Bamisusu bazokomitala na âge, par rapport à âge. Mama, ozokomitala par rapport à âge, olobi: "Non, oyo mobange te." Aussi longtemps ozovivre, Nzambe akosunga yo, mokonzi na bakonzi akopesa yo eloko oyo ozoluka. Kodéprimer nango te. Parce que soki ozosala badepression, okoyina famille, obanda oyinana na bato, bato bakomona okokake bana na Nzambe. Depression ekomisaka motu lokola ndoki. Moza no ndoki te, parce que kodeprime na yo, bakomona neti okoma jalouse, okoma na jalousie, or que baproblème eleki yo na motu, bato bazocomprendre yo te. Makambo ezokomisa bakomona okoma motema mabe, ekomisaka motema mabe. Mais Dieu est capable asunga yo. Nzambe nango aza capable ya asunga yo. Frère, ozangi mokanda, ozangi mokanda ya baséjour, makambo ndenge na ndenge, kodeprime nango te. Eloko nyonso nakoyebi biso, eloko moko eya na bandeko mosusu bazali awa, bana mikanda mpe na banationalité, bazofoutre rien. Bandeko mosusu baza na mikanda te, mais soki oke otuni mpe 500, mpe apesi yo mpe 500 ko maza na mokanda te, ana ndako mpe evanda, makambo mpe evanda, azosala baaffaire na bandeko nde bazosala baaffaire na mboka kuna na Ngola. Alors yokanisi bato oyo baza na mikanda bazodeprime te? Baclochard oyo ozomona na balabala wana, baclochard oyo ozokutana na wana, baza na mikanda te. Non, yo oza mwana na Nzambe, yo oza mwana ya Roi de roi. Motu na yo ezala malamu, maladie mentale elongwa, bakokrake oyo elongwa na kati na yo. Zoka badécision malamu. Okendaki na ndenge ya mabe, mpo bato mosusu bakendaki na ndenge ya mabe, azwi échec, akanisi kaka échec wana, échec wana ekomema ye vie ne mobimba ti kokufa ne mobimba, kozala kaka na échec. Non, échec nyonso bareparaka. Papa, okomprenaki ke osalaki mabe na kati na ndako na yo, otambolaki mabe na mwasi na yo, mais ocomprendre, mais revenir, orepare ndako na yo, orepare badécision na yo, ke naboyaki mwasi na nga na ndenge mabe, mais oza capable. Mama, omonaki ke non, namikendelaki mabe, namikendelaki mabe, tika na repare ba erreur na ngai. Yank n'est pas encore trop tard, retard eza te ya korepare. Répare ton erreur. Nzambe nango ya koyamba ye kati na yo, moto alimbisaka eza nani? Oza na badepression, na Psaume 103 verset 3 à 5 ezoloba nini? Nzambe na nguya, moto atretaka maladi nyonso, maladi nyonso, akorajeunir yo lokola aigle. Nzambe nango akokomisa yo lokola ndeke. Ndeke ayebanaka age te, oyeba te aza mokolo to anini. Voilà, na santé oyo ozomona na ye, ozomona, omoni ke mpo na yo esili. Non, Dieu est capable à rajeunir yo. Dieu est capable. Bana na Nzambe, na bomona te basi oyo bazongela ya mafuta mafuta, mibale baza te, mais ozomona bazongela te, abali ya azwi libala, olobi parce que aza na onction ya Saint Esprit. Onction na yo eza disparaître te, eloko moko disparaître kati na yo te. Récupère ta vie. Sungaka. Soki bomoni ndeko moko na kati na famille, bozomona bien te, bomonaki moto aza déprimé, s'il s'agit ya kopesa conseil, akende komona baminga, amona baminga, mais bino faut bobondela na ntina na moto oyo, bosunga ye, bolakisa nzela nini moto oyo akoki kotambola. Mosala oyo Nzambe nango yatinda biso, vraie prophétie, yango ezotema lelo. Partage mateyo, partage, partage prophétie ya malamu oyo Nzambe azozala yango oyo ya koyeba bapasi oyo bato tozoleka nango. Mboka oyo, mboka ya makambo, mboka ya badepression, makambo ndenge, mais bato bazoyeba te ke baza na maladi na kati na motu. Bato bakotambola, komonaka bato bakotambola, bato mosusu balekana, bamosusu mona na metro asalalaki. Mpo na nini? Depression ezosala kati na ye, aye souci, abimi, abimi, atikaki bana na ndako, azokalikile sikoyo nani mwana wana. Heure eleki, soki eleki mwana wana, babimaka 17 heures, ye aza na 16 heures na mboka mosika, azoyeba te soki bakozwa bana. Moto mama akomi stressé, azoya motu likolo likolo, soki te bakotika bana na police. Ntango koya, azwi bana nambi mbangu mbangu, azwi mpe mosala mosusu, ake kosala mosala mosusu ya pokwa, azwi 22 heures. 22 heures lobi na ntongo, alamuki bana, abongisi bana, bana bake na classe, ake mosala ya 12 heures. Mboka oyo tovivre na ba stress, na baangoisse. Donc soki mutu azo baagissement ya bato, faut bocomprendre, bomesure, bokenda kaka te mbala mo bobanda okondane mutu. Mais mutu azobela sans le savoir, ye moko akomi yeba te. Bino bato bazoyeba, bolobaki tokende omona ndeko oyo. Yo mpe mutu bazoya koteya, kotumboka te, oloba te, botongaka nga seke, botongaka noir nde mabe ya noir, moto mwendo yango wana. Soki bandeko nde baye kopesa toli na ndenge bazomonela ye, ye azomona lokola bazotonga ye, or ke eza mpona intérêt na yo. Yo kaka nano mbangu, kozongisaka mbangu te, mpe epesa boyebi na mayele. Olobi non, seke bandeko balingi, mpo moto alingi yo te akopesa toli te. Balingami, balingami, bato mingi bazosouffrir, même basali na Nzambe. Ozomona kaka mosali na Nzambe, boyoki na kati na mateya. Niveau komibebisa te, komiboma te mpo likambo moko eboyi yo, mpo ozangaki likambo moko, mpo nga osomba ndako ozwi te, ndako yango ozwi te, alokomi osali depression na kati na vino, vino esuki te. Makambo mosusu ezali na kati na yo. Mpe soki likambo moko ezoboya kati na yo, koforce yango te. Koforce te. Ta ndeko mobali, mosali na Nzambe, mwasi asali mabe aboyi akenda na ye, yo oke koluka kaka koforce libala wana, motu akenda na ye, motema ya na ye esali longwa na yango mpa na yo, mpo alingaka na yo te, moke kobala. Me tala makambo ekomeli ye, bato bakufa likambo ya ye, depression na ye. Elingi koloba te ke mabala oyo ekufi kozonga te, mais non, mais la plupart mabala oyo ekufi soki ezongi, fo bosala attention, sino te Nzambe soki aza na kati nango te, ezalaka kaka moko fa kufa. Ti okomi koregrete, olobi esengeli kaka natika ye akende, nazongisaki ye mpo ya nini? Non, toza mpo na ndenge wana te, la plupart eza ndenge wana. Alors na nyonso wana esengeli tozwa mayele, epesa so depression te, mpo te ntango bokabwanaka liboso ozalaki depressif, depression wana onyokwamaka, siko oyo kozongisa, me yo kozongisa ya mibale ekozala ndenge nini? Grave. Fo bozalaka sire eloko nyonso mpo olanda yango, ondima yango, zalaka sire ke eloko oyo wi kokota bikotakota te, kokende bikendekende te. Maladi oyo ndeko, ndeko toli oyo efanda kati na yo, ozangi eloko te. Mokonzi na bakonzi aza kati na ntina na yo, nini ekokabola yo? Nini? Soki lelo ozangi, lobi okozwa ti. Omoni moninga azwi, tika ye azwa ya ye. Yo kosala yango depression na nini? Yo kodeprime na nini? Ya ye, ya ye, ya yo, ya yo, ya yo mpe ezozwa ye ndenge azozwa, yo mpe okozwa. Kosala depression te mpo mabota eza te, ozobota te. Senga na mokonzi atindaki yo na mokili oyo mpo yo bota, otondisa mokili oyo. Seulement confiance yo na ye, yo moko mipesa confiance, yo moko olanda Nzambe oyo, tambola na kati na boyengebe, tambola na kati na solo, eloko moko ezanga te, ata ezoya te, zela yango okozwa. Ena makambo mosusu ezoya na kati na vie, osala bo likambo esimbi te, osala bo likambo esimbi te, likambo esimbi te, yo olingi okota ba depression mpo makambo esimbi te. Mingi baza ba riche, baza na bambongo, mais baza ba dépressif, baza kodeprime, mais eloko oyo ezangi kimia eza te, basombaka yango mpe te. Yo oza nango, sengaka merci, olamuki, omoni bana, otali, omitali yo moko, olamuki na bonne santé, ata olemuke, sengaka merci. Ndeko, tosungana mpe bosunga na mosuni, boyoki assistance ya yo mpe ya biso mpe eza très important, ya bandeko, ya kokonsole, ya kobenga te ndeko tomona eclair te, tika tokende mpo tosunga ye mingi. Yo mpe moto bazoki kosunga, kozonga na sens ya mabe te, kozonga na ndenge mabe te, eza mpo na ntina na yo, mpo nga mpe lobi ekokweyela nga, okoya okokonsole nga. Bamosusu akufeli mwasi, azotala mwasi, azotala bana, azokoka te, ndeko akoma kokrake, akoma kokrake. Bozomona kaka ndeko oyo banda akufela mwasi, mais adeprima, asabeba deja, akomaka ndeko. Bokomi kotonga, ekomi lokola sujet na bino ya litio ya kotonga, or ke bozosunga moto te, or ke molimo moto ezokende kokufa, molimo moto ezokende kobeba. Talaka na ndako, meme bana na yo, meme mwasi na yo, meme mobali na yo, talaka na ndako bacomportement, obanda koanalyse, obanda comprendre mobali nanga azodeprime, fo nasunga ye. Ntango mobali azodeprime yo, mama, fo rekile, oyebake ozala mayele ya kosola na mobali na yo mpo te ozongisa ye na kati na nzela. Ntango mpe papa mwasi azodeprime, kokota na kati na makambo na ye, kokota na makambo obomi ye, bondelaka Nzambe mpe sunga ye. Meme na bana, omonaka mwana azodeprime, mwana no moko monta mosusu babolinganaki na komoko bokope, mwana akoma kodeprime, akoma na chambre, mwana abimaka na chambre te, mwana akangama, mwana azobela, soki bosali elere te, mwana akoma soki atomboki na ndako, soki mwana kaka apete le plomb. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui yo mpo susu okama to tomboki? Non, faut boyede, c'est qu'il y a un problème, c'est qu'il y a un problème. Si ya prière, kobondela kati na prière, komemela kati na baeglise oyo ya solo, basali na Nzambe babondela na ntina na ye, mais liboso liboso libondeli bino moko. Voilà, nabanzi mateya oyo eye kopesa boyebi, partage. Kabolela ya bandeko mpo te kosunga bango. Nzambe na lola amona yo mama, amona yo papa, amona yo frères et sœurs na kati na mateya mokolo ya lelo. Tozobondela ngai na yo, tozobondela mpo te Nkolo asala alongola na kati na esika oyo. Amen. Tobondeli. Yawe mokonzi, yo olobi nini ekokabola biso na bolingo na yo? Kozanga kolia, Satana, baange, banani, makambo ya mikolo oyo, bapasi ya mikolo oyo, eloko moko ekokokabola biso na yo te. Kasi moto azali kaka moto, moto azali kaka moto. Soki yo kosoutenir te, soki yo kosunga te, nani lisusu? Tozotambola na kati na mokili oyo, me tozala na maladi oyo tomiyebaka te, badepression moko na moko azovivre yango, atambola na yango. Kasi consolation ezali yo, yo moto osoutenaka bato, yo moto okonsolaka bato, babengi yo le consolateur. Console, lakisa chemin. Mpe ntango bana bazolela kati na yo, ya kaka korepondre bango, sunga bango, monisaka bango, kotika te bana no bakweyisama na kati na likambo oyo na berere ya minene. Napamboli libota na yo oyoki na mateya oyo na batoli nyonso ekota na kati na bango, bamonisa na kati na misala mpe oyo baza na badepression, munganga na banganga traite bango, sunga bango, longola bango na kati na bapiege oyo na bitambo oyo. Nabondeli yo mokonzi, nandimi mateya lelo okosala, nandimi okopambola, nandimi okosunga. Pauvreté ememaka na depression mokonzi, kozanga ememaka na depression. Yango pesa ata minimum ya pamba na kati na bana na yo. Na sante, malade ememaka moto na depression. Guérir bana na yo mokonzi. Ngai prophète na yo nasengi na yo, mpo yo otiaki biso, yo omonanaka te. Pambola libota ozomona ngai. Nasengi na yo mokonzi na nguya, Dieu le Père, Dieu le Tout-Puissant, le Créateur des cieux et de la terre. Amen. Topamboli Nzambe na nguya, topamboli mokonzi, topamboli mokonzi, topamboli mokonzi. Balingami ya bana na Nzambe, merci mingi, merci mingi. Bozalaki bongo na kati na chaîne na bino ya television bolingaka Aziza Pembele TV, Aziza Pembele TV. Tika te Nzambe na lola amona bino, amona pe yo. Partage mateya oyo, kabola yango pe aime yango. Kobosana te chaîne na bino ezali compte PayPal, PayPal yango wana. Bomoni ba lien yango yango wana mpo na kosunga chaîne na bino mpo te tokende liboso. Soki pe olingi osunga yango na compte PayPal, moyen ezali te, oza na numero ya telefone, obengi, ezali mpo na kocontribue parole na Nzambe ekende liboso. Na kati na technique tozalaki bongo na Gabi oyo babengi Baduana, nde basimbi technique, equipe mobimba ya chaîne oyo babengi Aziza Pembele TV. Tika te equipe mobimba epambwama, bato basalaka mosala malamu. Esengeli quand même kosunga bandeko oyo bazosala mosala wana mpo te bino bomona bilili oyo. Nzambe na lola mona bino. Je vous remercie beaucoup et je vous aime tous. Amen, amen, amen. Nzambe na lola mona.